Message au Ezapona Bassi, une grande dame, jeune fille. Message au Ezapona Bissot, ma papa bazalate, yoka yango. Soki oyebi ke bo 500 soto na papa. Soki mokolo wana oyebi ke lelo feti ekozala, eko yinda lelo na kolakise de quoi je suis capable. Eh, pour ekoma a air mon bon wè, na relation na mabala na biso, eza mou komsu to sala ango ka liko, liko ko 500 to na pape zala ka liko, liko lo, tamso lembi na yo, tamso ni, meza la mou komo bo yope na mwasi, oebi kele yope na bitumba, donc ebe ba penda donc, ebe ba, toko yo ka moto te, air mou e fwe zala ka, na semen, ba ebe ba, ebe ba, e indi, fwe zala ka ta une fois na semen, une fois ya ya, fwe bate la, faut bomba parce que tonton déjà a un bon tonton. Soi yo za un bon tonton de ko appliquer makambo na loba. Soi za la tonton mo boye alinga ra yo azwa mo batana yo un bon tonton mo respecta yo. Sa le lai biloko na oye biso. Moi na moi si. Soko ebi ke boke ko tana un bon tonton. Oye bi ke rola la ozana chérie na sur sur. Ma chérie, na ebi so journée wana yo za journée avant o ko tana un bon tonton yo kote linga na salle de bain. Eh et comme Marabongo, au continu la salle de bain, au soko l'indéka to l'obarato soko la rawana to bibongi si très bien là. Ok? Ton si son bon sa. Ozui verre d'eau. Oye na cuisine, ozui verre d'eau. Maï. Omeli boubou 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 boubou. Omeli maï la. Ok? Wan ou bonga mi, moi ba deo, moi ba deo de rang, moi ba moi ba propre, moi ba on se comprend. Wan ou moi propre, hein? Voilà ce que les bouquets n'a papa. Bon ben dit fêtier. Naza fanatique na yo. Ata équipe zo pura. Nako kumisa se yo. Nenge na linga yo. Nako linga toujours yo. Mon amour ya libela. Wana bitouma. Wana tu prends ton temps. Longo le lang esprit ba stress. Longo la nenge dérangement ya bana. Oh ba soani sa ki yo. Oh ba tonga ki yo. Oh na famille ba zolo baboye. Oh ba zolo babou. Na tan wana eza. Tant y a fête, bas ouaka tant na yo, tant na yo. C'est pas la bimisa bas sentiment. Bimisa, moi je fais ça, j'enlève tout, les cris des enfants, j'enlève tout. Et ça rend tant mon beto bon, ça repère mon colo, on a besoin d'acquérir inda. Aujourd'hui moi tant na yo, on a voulu se remarquer. Au mythique, comme le rôle, pour na katia mbetu, faut un moro qui moi c'est un dumba. Aux hommes mariés mais qui moi c'est un dumba. Quand on dit moi c'est un dumba, sala à Babylon, quand autant azo sala, à osan sanzo tona mobali, à sala ngopo mobali, on a lobi sous un zongi, là y a foute sous mbo. Biso pe na kati ya ba couple na biso na kati ya ba relation biso fo ko sala ba biloko wana eza ba un plus oui o lali o bosa ni biloko wana nyos o mitiki bo moi c'est ce que ebimi ha le goût de ça ya ya soko ti esprit wana o mona ke boza la ki to ko bosa na papa ki to papa pa senti ke lelo bena na moni madame penza donc ba demande nyos wa koti saki ba projet na ye ba makam nyos donc il faut penza la zo atan surtout sois un bon tonton. Là, yo meli ma iwana oké wana bozui tan na bino bobandi makam la bino wana soso za no propre ya bobandi makam la bino po propre na pe fo mesa na kaka po ko za ka na butu wana te po lelo yo ko ka so oze la ye lobitan musu lelo petan so bozai lobitan musu po ye po lengele kaki wana sko mila lisita o mila lisinde ngwana bobandi na papa bobandi bobandi bosai makam la bino fete na bino kitoko le bo sisi fete okoyo ka siko po sa ko suba tan o yo ka po sa suba po te ko mela mai po journée wana mele mai po ka mele mai doba suku su wana tuku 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 et pe sa po sa mai et pe sa po sa osuba wana yo telemi aussi si ko sangana papa ozeli mo muki eh bosoni mo muki ndeza la ka osepeli papa tuni po sepeli ah kitoko eh po sa bizo eh surtout so ki yo zo lukande ko bota wana ko tele banana nte o pe mi mo muki moto o ya moni ke atena na tele malanga o tele muki na salle de bain osubi tant osubi o la bimisi ba mai ya papa mais yeba ke nyonso ekinda rate de toutes les façons ba mai na bango etika la na nzoto ba 3 jours ba 4 jours ba 2 jours ba konese ba yebi etika la mo ba 3 jours mo boy donc pour la moi si tu ko bota o azo un posa o bota relaxer na moi moki mais pour la moi si o normal o yo o subitan o subi wana ko zwela ngai misapi te pour la moni ba tanti bolimba kama misapi mingi tonto déjà o te d'ailleurs ko tcha misapi yo siko ningo tcha sou misapi ya nini. Kocha musapite c'est interdit. Pour nous autres c'est fongwami. Nenge tata zaki wana achaki chaki misapi. Donc nous autres c'est fongwami na nenga kocha pe nous autres na et c'est fongwami. OK? Important na na bosana. Tonton avant mon osanga tantine avant osanga na tonton. Jeune fille avant sangala na tonton. Zala sur que tonton na kinego sur wa mabo.
suka sukuni maboko te ko boya e akotu misapi na maboko parce que eza moko e kocha infection o yo lobi ke zo kwanza mingi ozo mona ba regle zo bime beba salité na se na yo ezo bime belé c'est parce que ba infection infection ou ta pa ba na mibali e ou ta ka mingi pa ba na basio ba kocha na misapi na kati ye sa tonto asukula maboko avant boke na mbetu po akotu misapi. OK, voilà. Bon mon ngama bété bon mon ngala ité soit to sali boité to sungala té soit to sali boité to koyé débat na bisoté soit to sali boité to sungala té ya voilà. OK, siko OK ko na salle de bain au sokoli koko cha misapité o lekisi ka mayi boyé likolo maya malili o lekisi o pangusi o lekisi o zu protège slip o tié bande na yo o tié o silisi wana o vandi na yo o zan o très bien. Et puis lobby pareil nengozo melamai basalito wana ekubima nango ozan poso kocha le doigté interdit na ba papa ba kocho misapi na sekuna sans pour autant asoko maboko nae po yom te yaka na infection yom te yaka na ba cancer à utérus yom te yaka na ba cancer infection so eleki mingi eza mal traité et la balandeli yango bien te yom te la biso ba cancer s'il vous plaît la famille on a toza na besoin ya biso nyonso toza la envie voilà. De temps en temps ko fina libele soko zo mona ke mbuma moko boeza na libele ki mambangu pa ba médecin ki mambangu pa corps médical ba ko sala yo ba traitement ba rolande ba ba soke zani s'il vous plaît la famille la santé n'a pas de prix soko zo mona loko moko boe yango er moko sozo sangana papa tika papa fina kana ye za nzoto eza nango biloko ya nani soko zana mobali no susu na papa na yo chéri na yo tika fina ka fina ka pou yim ta roye ba soki mbume za to ezate yo moko sozo na chéri te ma chérie. Palpé finaka finaka soko monika mwambu mamoko boye kimambango. Je vous aime, bisous.